Connaissance, connaissance epe expérience. Expérience epesi yo croyance. Croyance epesi yo bavaleur. Valeur epesi yo choix. Choix osali action. Comprendre? Action na yo eza basé na choix. Choix na yo eza basé na bavaleur na yo. Valeur na yo eza basé na bacroyance na yo. Croyance na yo eza basé na baespérance na yo. Espérance eza basé na baconnaissance na yo. Connaissance na yo eza basé na environnement na yo. Yesu amemi eloko mosusu, amemi kaka environnement. Abi répands-toi, le royaume des cieux est proche, parce que ntango ose repentir, ochange environnement, komi na environnement mosusu. Yo nazo bakongo faut adirige na bato bakomi na environnement ya sika, eza environnement moko spirituel. Donc yuma kodirige Kongo te, faut ozala prêtre. Prêtre eza kaka moto abongola motema, alobi: "Je vous ai fait le royaume de sacrificateur." Oloba prêtre, prêtre ya Yoshi ou bien? Te, prêtre ya parole de Dieu. Ah oui. Parce que environnement, so comprendre environnement, okoyeba qui es-tu, wana komona identité. Donc environnement, identité. Mo identité eloko na enfant prodigue. Mbongo ya père, père asouffrir, ye asala rien. Loko aza mwana, ayebiki oyo père aza moza yanga, père tianga parti na nga dina bunga. Père apesi parti, aki abongo, asali bathéâtre, acomprendre que non, epa père biloko yali bon, nazonga ata comme un serviteur. Nazonga lokola mwana te, mais lokola serviteur. Serviteur. Naliaka na bango. Père abondance yali ndenge azoki pa père. Père abisi te wa toujours lifanto feti. Grand frère asiliki. Afashe onga nazala mikolo nyonso. Ok, grand frère ayeba te, yeba aza na droit. Asi père nga azalaka, mais osalanga feti te. Père abisi te, oyo yango eza ya yo, osala feti yo moko soki olingi. Donc tu as droit. Mais ye abungaki. Ayebi te ke eza na droit ya royaume. Yango ntango ofuka mosenga Nzambe, Ndeko no abungaki. Libala osanga mosala, Nzambe osilika. Eza droit. Senga Nzambe: Nzambe, salanga grâce nabanga yo, salanga grâce natosama na bana yo. Nazwa parti ya bokonzi na yo. Nazwa parti ya bokonzi, parce que ntango ozobanga Nzambe, nguya ezomata, eloko to osala. Oyo Esili. olobi eza prière moma. Comprendre? Donc environnement, identité. Soki ntango comprendre identité, no ozala, ozwa sikoyo vision. Vision eyaka ndenge wana, inspiration, soit ndenge vision ya Paul, Nzambe alobi, nazoyoka de bouche à l'oreille, ayoki. Vision De patre sikoyo oyo eza kaka barévélation nde Oza ozali na coaching. king ou bien Te, eza barecherche tika personnelle? Makambo oyo mpe ayabaki yango te, parce que amikotaki na makambo ya Nzambe te. Oza makambo ya Biblia nde boteyaka biso, boteyi, opesi verset nake tanga. Développé. Na yango ntango un pasteur oteyaka na koma. Mais bapasta mingi bayebi makambo oyo ozoloba te. Ah, pasteur ayeba teya te. Ah, d'abord ntango oyo koteya, obandi ke non, je suis le serviteur de Dieu Kingandi, oza libanda. O je suis le archiviste, oza libanda. Banda. Dieu n'a pas besoin de serviteurs, Dieu a besoin des enfants. Moi, Dieu pour sauver le monde, abandi pas Abraham, abenge mon ami pire mutu na ye. Après Abraham, azwi Jacob, mon serviteur. Après Jacob, Jésus, mon fils. Mon fils. Il y a trois différentes relationships: master, serviteur na mwana. Siko mwana yo na masa na yo na serviteur na nazala valeur nini? Mwana yo. Mwana ni serviteur. Otemi na podium, ozokumisa mwa serviteur de Serviteur Dieu, de Dieu. archibishop de Bayebi taekwondo. parole te, Oza libanda, oza libanda. Yaka mbala moko loba bon, neti amen, amen, alléluia, alléluia, je suis là, votre frère Salomon. Bo ba oyo bamibengaka. Tokosola la repentance pa opaloli. Bon, bah, ouais. Nga nayebi ke abela frère, nayebi ke pa Salomon, c'est un pasteur, mais après c'est valeur qui pasteur, et puis en réalité il n'est pas un pasteur. Yango Il est appelé comme na mibengaka messager, donc moto aye na ça. sango naboya kombo ya Il a, pasteur. il a appelé les uns comme les autres comme, donc tu vas travailler comme un pasteur. Les C'est messagers pas de ça, la bonne c'est pas nouvelle. pasteur. Na nanga messager. Ouais. Un enfant de Dieu, c'est un messager comme alors. Mais c'est un enfant de Dieu, non pasteur. N'a pas quelqu'un qui Mais un messager. est de nouveau, n'a pas un message. Et puis le message dit royaume, Il y a pas tout royaume. message, pas tout message. Il y a beaucoup de messages. Yango na mosusu, mwasi akobala te, mwasi akoteya te, oyo kote oyo oza boye, oyo kote problème te. Mutu nde ayeba Yesu. Eza na Éphésiens 4 11 wana ti 12 mwamna, jusqu'à ce que moto akóma na même connaissance ya fils de. Donc ça veut dire pasteur wa numéro 1 na moto akóma na église baza na même connaissance ya Jésus. Sikoyo bapasteur balingaka ntango wana bokokana. Yango fa ana bagrimace, archibishop oje bâti comme ça natonga boye, ça n'a rien à voir. Parce que baza à la recherche ya gloire. C'est ça wrong. Yesu alobi boye: "Père, avant kufa, la gloire que tu m'as donnée." Napesi bango. Bango banani bapote. Apa bakisi. Et ceux qui vont m'accepter na nzela na bango. Donc biso. Biso. Donc ntango nde okomi nde nouveau, kotuna motu te, oade na gloire ya Nzambe kati na yo. Faut sikoyo bato bayeba. Et puis alobi faut que la graine soit plantée et produit beaucoup de graines. Graine yango azoba ye moko. Akufa po Soko akundi akufi ye, te, abota ba Yesu. akobota te, we. Neti nga na wa neti kese anoba mo phrase wana, faut la graine soit plantée, produit beaucoup de graines. Que ça lokola sens mosusu, je reviendrai vous montrer ma véritable face. Est ce que aza Te. Mais idéologie na ye Ezocontinue. Yango sikoyo biso tozala. This is me. Voilà. Et puis, alobi na Pierre, Pierre, sur toi Pierre, je bâtirai mon église. Wana Yesu. Mais kese alobi nini? Au numéro 1, sinon ade patra homme donga nga aza na tempo wana, nga kobaka na ndenge na nga. Siko vraie image ya Kester eza mazantomo te, eza un chrétien né de nouveau. Descendant d'Abraham. Descendant yango wana sikoyo. Revêtu à corps céleste. Yeah. C'est ça, donc Na musique ya Congo, aza le seule personne azo se réclamer qu'aza vraie génération image ya Abraham. Kester côté ya sango malamu. Fo moni ntango oyebi koloba, eya deya 50 dia poni yo oparle de Dieu. Mpona royaume na ye, we. Soki olobaka bien, kobukana te, parler de Dieu. Ata ozala pasteur te, ata yeba koloba makambo ya Nzambe, ntanga Bible to. Edo, olandaki débat wana nasalaki na ndeko ya Nigeria. Bilobaka bien, olobaka betise, Nzambe apesi maloba, napesi malamu lokola basakani wana balobaka batente, c'est un bobard. C'est ça. C'est un bobard, il parle bien Zakari, mais c'est un bobard. Comprendre? Ok, ndenge alobaka bien wana, fo loba makambo ya Nzambe. Yo mo Nzambe, soki oyi makambo ya Nzambe te, bato bengo insensé, oza zoba. No motanga baklasse ebele, oya yombaka pumba yongakanga batana. Yongololo. Naconsidéraka bango te. Ata aza C'est ça. na 4 5 doctorat. Soki makambo ya Nzambe te, na considéraka. Simple, makambo ya Nzambe eza simple, kocomplike yango te. Oui. Po entre temps Jésus mo atambola na bayuma te, na bagrand boule atambola na Aforma. Te, me bayuma, yuma akoteya sango malamu te. Bayuma baobima na bamomi ya bato. Akoka te, yango baobebisa bafoyer, bafoyer. Yuma kote ya sango te. Bayuma bato babebisa évangile. Sango malamu eza ya bayanke. Ya bayanke, oui. Jésus aponaki bayanke. Pembe ya pembe ya mwasi ya pembe. Asopani. Asopani. Wana sikoyo caractère eza na biso bacongolais, yango congolais ya kozinda. Okomona mwasi ya kitoko te, ozwi mpe caractère eza kaka fruit moko eza na kati ya lion. Donc eza deux fruits etongisa oyo fo mutu réussir, eza humilité na caractère. Caractère. Humilité eza pa ya agneau. Jésus est l'agneau de Dieu. Caractère eza pa lion. Lion, Jésus est le lion de la tribu de Juda. De Juda, ouais. Omonaki na rêve ya Jean, aloti ndoto, fo motu moko afungola bukwa, personne n'est trouvé digne, bayebisi kolela te. L'agneau. Le lion de la tribu de Juda est trouvé digne. Lere ateli mpo mona lion, amoni agneau, contradiction. So leadership eyaka deux figure wana fin. Sans l'humilité, Na humilité. Il y a pas la gloire. Mais système kina mokili aki humble, babeti ye, babomi ye, mais ye bisi na ye asala, azwa eloko aki nango posa, azwi yango déjà kei. So ntango azoya, azwa comme un lion, okenge su ndenge. Kwangolo zonso. Ana deux faces, lion na agneau. Humilité. So mabutaki agneau nde kongo na mosika, aki lion trop. Soki oza mpe lion lion, osala rien. Soki oza mpe agneau agneau, osala rien. Bon, omoni mbendo ya Kabila nde bahumilie na Lwanda te. Sikoyo bayebisi fo alongwa. Bayebisi? Ouais, bayebisi fo alongwa, mpo so alongwe te le 23, Fo alongwa. Sadeke obenga na ye fo abunga, abomi. Komoni To fo ofanda baleader moni. Est-ce Pierre, que on a né de nouveau Kabila? Non. Makambo ezoleka na Congo, makambo ezoleka na Congo, so tozwi moto wani Félix Tshisekedi, aza ma leader te. Non, leader te. fabriqué. Félix Tshisekedi aza leader te. Félix Tshisekedi aza motu moko boye, aza na liboso na mbriere ya liboso. Corrompu, collabo. Corrompu kutu, c'est trop dire. Ana posa ya poste. Aza na besoin bayeba ye, aza na besoin ayebana. Omoni, aza besoin libanga. Félix Tshisekedi aluka nde libanga, azoluka te kende akamba bato wana, mpo Kongo ndenge bato bazongo neti mai. Moni mai oyo tomelaka na baye mai na subi. Kongo eza bongo ti. Kongo eza mboka moko boye, eza mboka oyo fo okonte batribu ya bato oyo bazali. Ngala bazali, Baswahili bazali, Bakongo bazali, Baluba bazali. Baluba na bato ya Bandundu babebisi Kongo. Bato ya Bandundu baza ebele na mboka wana, banianga, banani, bane, batribu eza ebele ebele. Tout le monde est important. Eloko ezosama na Congo na minute oyo, on dirait vene moko boye eza na kati ya Congo. Ndenge Mobutu aloba: "Après moi, c'est la déluge." Yango ezocontinue, déluge yango ondire ebandi déjà na liboso nanu. Jean Pierre Bemba abomi lisusu Congo. Tshisekedi otielaki ye motema, akimi, akufi na l'étranger. Gizenga abomi Congo. Kizenga kutu, kizenga kutu konte ye te mpo amonaka te, mpo kizenga motu mo batangelaka ye amonaka eloko te. Problème eza na yango wana. Problème na biso na Congo, eloko ezoboma biso na Congo, toyokana nanu biso na biso. Problème ya Congolais ezaka yango wana, faut tozala together. Biso na biso toyokana. Oyebi ke tozala bomoko. Il y a deux choses. Kobotama na kokufa. Obisi na kufa na étranger. Kobotama eza eloko malamu. Papa Wemba, Emene, Mobutu, Tshisekedi babotama na Congo. Bakufi wapi? Étranger. Étranger. Ça veut dire makambo ya mabe ebima libanda moko moko. Ya malamu na etikala. Baki ba grand père bato to wana, ba grand père ba grand bango bakufi libanda. Donc eza eloko moko mabe. Donc sikoyo Congo nga na pia devoir pour pasteur. Bon, on va te faut ba former ba leader. Obosani moko papa Olangi. Ye pe papa Olangi bakufi à l'étranger. Ye ba parmi ba to to ba ba leader à Congo. Bato ba détruire ba foyer na ba église. Ba détruire ba foyer. Mutu na détruire foyer na côté na ye. Vous comprenez? Donc Congo eloko moko yuma ko diriger ngo. De Wankovia pe akufa à l'étranger. Tout dépend de Dieu. Donc faut moni et puis bon ba kanisa soki obongoli motema o changer boulot. Non. Ye so changer boulot te. Soko coiffeur otikala coiffeur. Azui Jean pêcheur, abino na comme so pêcheur ya ya batu. A changer boulot te. Azuka boulot na matona ai tempo. Oui. Azui David akengela ba nyama. A comme so okengela batu. A changer o changer boulot te. Soko na musicien, donc ba musicien belé ba ko ba pauvre. Ata musicien akomi motema oyo nakomi pasteur akembango alleluya ozana okosala rien okosala piaka banja nzambe ayemba bandeko ya basi oyo e vrai mélopée laissez tomber le e ba vrai mélopée libala o libala tout e ba vrai mélopée zalaka su osala lisumu te eloko nzambe alingi yango wana siko biso soki obongo motema oh misika mokili fo tika misika mokili boko nzembo oyo memanga na mokongo bayembaka na église wana e misika mokili. Seigneur, je suis fatigué, mets-moi au dos. Eza na verset biblique moko te. Yesu abi venez chez moi, vous êtes qui, vous, vous tous qui êtes fatigués, je vous donne du repos. Ouais, mais bango babi Yesu amatisa bango na mokongo. Eza chargé, venez à moi. Alors, voilà misika mokili yango wana. Na préféré laisser tomber ya vieux wana ke nzembo. Oyo ezo éduquer. Escalier, tala ndenge nazomata. Escalier. Wana bonzambe te. Escalier. Amata bongo motema okomi na droite ya père. Ouais. Moi Jésus aza na droite ya père na ngomba. Ata lobi obomaki bato. Lelo se repentir automatiquement comme na droite ya père. Po toza ba co-héritier. Oya likolo, oya te komataka moke, oza ya likolo. Te likolo we. Faut comprendre ya likolo bon. Nokaka maboko te. Ça de coiffure. Te Satan akokota mingi na baartiste bayemba n'importe quoi. Bah oui, banzembo bayemba ete ebele, mutu mpe abongi mpe motema na banzembo na yo, to mutu mpe azwi mpe vie na banzembo na yo. Ouais. So tali basaka lomo bempoli basiki na kine, bempoli balai te. Bayebaki kozalaka na très impoli, bempoli babunga. Tala tala banzembo bawera basili, bempoli kombe. Po banzembo ya bafo banzembo. Soki bato ba Jésus Congo lelo bayuma na ndule, na politique, na gospel, et puis na presse. Président oyo ya salite abima na Congo, ayama ndefu ebele salite, président salite, président na ba Kabila ba vérité ya moko, sono bengo Kabila mpona benga nga moko sina yebisa Congo, Congo na bino wana nde bolobaka Congo ya bino oyo bodirige lelo eza ya bino. En plus kombo wana fe longwa na kombo eza kombo libanda. Biso Congo ezalaka avec K, K, ezalaka na C te. Kombo ya Congo wana fe longwa na kombo wana. Congo dans Totila. Loli kombo ni. Kombo wana ata kutu ka wana ata kaka libolonga na kombo mosusu po kombo wana on dirait etie na biso ba malédiction ba kombo Zaïre mabe. Te toza puni po basali na Nzambe na bana na Nzambe bapesi Nzambe mokongo yango Nzambe atindi bafiakola biso. So to se repentir tozongi na nzela basali 20 ans. Basali 20 ans, basali 20 ans babotoli Congo mais bakokoka kobotola mboka te. Politicien mpona nini babalkanize mboka te. Bato baza wana bazosala baventure. Zakari ye wana baki ono fimbu fimbu akoti na parlement eloko eza te ti lelo tozomona Zakari akoma olobaloba ye moko so ake na mangeoire akobeta fimbu ndeni ye moko aza na kati ya buzoba akobeta fimbu ndeni. Oyebi nde toza boye omoni makambo tozosola awa tozosola na liboso na famille poso tobi totanga bikolo tozali awa omona mutu na mutu aza na bikolo na ye po nde toya bikolo différent nde tofandi awa toya bikolo différent kasi tozosola yango babengi Congo. Congo unité wana. Omoni eloko Kabila azokoka biso te kokabola biso na mboka wana nde tofandi awa mutu na mutu aza na ekolo na ye Mokongo azali awa bato bandundu bazali Baluba baza Baluba bazali Baumbu mpe baza po. Babosana yango ekolo wana. Yango moni Kabila azozwa pouvoir te, akokokabola Congo mpo azokoka bawumbu te. Bawumbu bakolo mboka wana, place ye avandaka na Kisasa ayebi bango te. Yango ozomona kene azokokabola bango te. Tozoluka bango baya mboka na biso ya pasia. C'est ça va. Congo ndenge deya to raisonner boye, ya deya libéré. Comprendre? Tona po te tokoma ebele to raisonner boye. Ata boa deux. Qualité domine la quantité. Ata boa dimi soki ozalaka bien, bien affilé. Comprendre? Moni Paul baki na bato aki ye moko, asa bango soki oke boye bozinda. Boke bosala bosala babudaki. Babi oh yo moko, ah bake bazindi. Vous comprenez? Josué, Moïse atindi 12 personnes baki ko ko espionner terrain. Ba ye 12. 10 balobi tokoka te tokodaye balobi. Deux balobi ke tokende. Nalekisa message oyo, message oyo eza très important mpo eza eloko moko ewuti mpe mosika. Omoni nayebi ke bato bakolanda yango proverbe. Message oyo ezali ngai nazosenga na bamusicien congolais tout, ba JB Mpiana, ba Werrason, ba Fally Ipupa, ba mission baye lelo, à part ba vieux Bokul bakei, ba mene ya ba Kwanzolo bakei. Souci na ngai na minute oyo ngai nazoyi nazoyebisa bino, ba mission congolais tout oyo baka na souci kobeta na mikili, boya kobeta na mikili, toza na posa na bino, boya boya poto, moto akobeta bino aza te. Bino tout boya, toza na besoin na bino. Eloko kaka tozosenga na bino, mbongo oyo bobetelaki miziki mbula ebele, fo boyebisa biso bilan nango, apres biso tokotika bino bobetaka. Yo fo bayebisa biso bazwi combien mpe basali yango nini. Mbongo tosengi bango te, mbongo babeteli Kabila oyo basalelaki boye. Ngai naa na besoin bamise congolais baya awa na poto, tosolola na bango, bapesa biso bilan. Mais balobi Wera alingaki bongo. Wera abandi déjà koloba basola na bacombattant. Non, toboyi te, Wera aza ndeko, Wera aza ennemi na biso te, Wera ennemi te. Souci ezali kaka Wera asola bamission baa kuna, bacombattant oyo baoyoka ngai ebele mpe bayebi ngai, bareske azadi ebele bayebi mpo ngai mpe nalekaka pa pamba te. Oyo ngai nasengi, nayebi ke ebele bafingaka, baloba mabe ke bamisie bayebi ennemi na biso te. Faut expliquer bango ke yo nde opesaki idéologie batumbaka mpo conseil. Wana wana tokolobela yango après, wana ya masolo ya suive. Omoni problème eza wana, tozosenga misie congolais eza baoyo bazobeta lelo oyo tokoloba pete Richard atiaki tembe lelo asili bamisiki nete ezoyoka na su te. Abetaki mwa de nzembo wana, komwa nzembo yango nini? Mutambu, mutambu. Ye moko akangami na mutambu, mutambu mfwili ekangi ye moko. Mutambu mfwili akenda mutambu mpo batiaka tembe na peuple te, mpo yango moninga akei ndenge wana. Yango moninga problème toza nango na minute oyo, Fally Ipupa place ozali, souci na biso ndenge yali kobanga na eloko te. Toza na posa toluka terrain moko boye awa na poto awa, bamise bino boya, toza na posa na bino boya, tosolola na bino, boyebisa biso bilan oyo bino bosali banda bobandaka miziki na patron na bino Kofi na boyebisa biso bilan ya mbongo bino bozwi, bekole nini bino botongi, bopito bopito nini bino botongi, po bino so boyebisi biso, biso bacombattant mpo na minute oyo tozolanda babiloko ebele na bainternet. Peuple congolais tozongi lokola nsima, toyebi te eloko nini ezoserive na biso. Bino bamusicien comme te bino peuple alandaka bino, boza baleader d'opinion, boya na bapaster, bapaster tokolanda bango nsima. Biso toza posa bamusicien, po bamusicien baa basoife ya kobeta na basala minene. Toza na besoin na bino, fo boya, boya, toza na posa na bino vraiment, tobondeli bino boya ata na Paris, comme te Paris ezalaka mboka batraître, boya ata na Paris. Mpo na Angleterre nayebi ke bobima mitakala, mpo na Angleterre awa basakanaka te, mpo so boye na Angleterre so tosololi bien te, bokatisa mai oyo ma na nage. Yango monike ngai nazosenga bino bomiyela ere yango oyo tosolola, mpo nayebi ke jiba okoma mobange kala te, mpo sa azonuna deja. Wera mpe suki ya motu ekomolonga bango malembe malembe, mpe ya pembe ezokota yombo mpe esilisaka bato valeur. Yango omoni ke susi ngai naza nango Wera avant bino bosila. Tala général Defao ayanvi akoli abeti banzembo kasi esimbi mwa fo bayoka bayoka ngo nano. So yango omoni ke susi ezali awa, bino bamisio bino botikali. Papa Wemba banda kenda mpe tokoma komona bato moko olata en désordre, bato balati en désordre trop banda vi akufa. Siko susi eza awa, bamisie boya tosolola, bobanga eloko te, boya, moto akosimba bino aza te. Boluka place moko tovanda, toza bandeko, tosolola. Eza te bozoya mpo bobeta, tozoya boya mpo tosolola, mpo totuna bino bilan bambongo oyo bino bozwaki. Po bozwi bambongo, bolobi kene bino bozwaki bambongo, eh, biso toza ba jaloux. Po jour yango fo bolakisaki jalousie yango oyo biso tokotaki contre bino. Biso tozalaki na besoin na bino, bobetaka musique na ba salle, bokoma ba riche lokola ba Puff Daddy, lokola JB ndenge alobaka azali papa chéri millionnaire. Eh, toza mpe na besoin mbongo nde mpo atonga mpe mwa ba école. Eh, tomonaki mpe Koffi asalisi asali salle na ye eza mpona Congo wana ma lokuma Congo eza mpona chef de l'État te mpo bakongolais bakoselaka chef de l'État mpo ye moko asali na eloko te. Yango omoni kende problème eza wana. Koffi, merci na sala oyo osalaki, ata bandeko no bazoya te, bakoya kaka ntango Congo ebonga, ekomi bien, bakoya. Kasi souci ezali baobanga mpoka eza na salle wana te, mpoka eza te. Aza congolais, Koffi aza congolais, ngai nakotelaki aza congolais, bondima ye aza congolais, ata na mabe na ye bondima ye. Salle wana na mpoka te. Te, eza na mpoka te. José Nzita abeta kuna, José Nzita. José Nzita aza agege. Oh, José Nzita adinda. Agege asisa famille. Azala mwana matete, adinda. Adinda banda abeta kuna, adinda. Te, adinda te, azali. Asisi bafamille na koboma. Bon, ezalaki masolo, tokutani kaka, tozoseka. Proverbe 30 30, Didier Forme, bato bayebi seigneur de la patria oyo azalaka na King Kester, ayotala biso, awuti Irlande. Bon, Edo Salon, Edo Chikito, Titi Blondi akote kuna. Donc à suivre, merci. Yesu ankolo.